mukimwana kiabe lela mese salu kiambunza nzambi tusadile salu kianzambi mukeleka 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 tusadile salu kianzambi mukeleka leta ya mvimba magiko vuruka tusadile salu kianzambi mukeleka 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 tusadile salu kianzambi mukeleka ezaya mvimba magiko vuruka. Nzambe kolo Yesu papa sima kimbango kiamani nzambe mulimu sana. Papa topesi yo merci na bolingo monene oyo kozalaka na botango nyonso bana biso bato mabe bato ya masomo oyo ezali mokolo monene lelo papa ya lete Isabel ezali mokolo oyo nzoto na yo papa sima kimbango ekomaki na makambo na yo nde esili kopesa mbena na bandeko na biso ya basiloya nzambe ya bolingo nzambe ya mawa mama motei ya ponami tozali elika te papa yo kote ya biso na nzela na ye moko tomibale nzambe na biso fungola biso mato ya molimo oyo ekomaka kati na mokanda na bongo ya papa ekoka kozwa esika na kati na mitema na biso po tokoka kobota ngoma na kati na bongo na biso tokoka kozwa yango lifuti na ntango na suka oakombo ya tata mwana mpe molimo santo amen. Na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo tokofungola buku na biso ya bomoi kuna tokotanga na mokanda na biso ya liboso oyo ezali mokanda ya nzembo tokozwa na nzembo 50 psaume 50 kobanda na verset 7 ti na verset 15 psaume chapitre 50 du verset 7 au 15e verset. Soki tozwi kotanga ezali boye na kombo tata mwana tata molimo santo bato na ngai ya Israel boyoka ngai nzambe nalingi koloba ngai nzambe na bino nakolakisa mabe na bino nazali na likambo na bino kasi ezali te mpona mabonza oyo bomemelaka ngai kutu bozikiselaka ngai banyama ntango nyonso nzoka nde naboyi kozwa bangombe epai na bino bataba na mapango na bino pamba te banyama nyonso ya zamba ezali ya ngai banyama nyonso ya esobe etosaka ngai nazali nkolo ya ngombe oyo eliaka na bangomba bipai nyonso nayebi bandeke na banyama nyonso oyo ezalaka kuna soki nazalaki na nzala nalingaki koyebisa bino yango te mpo mokili mobimba ezali ya ngai na biloko nyonso oyo ezali na kati bokanisi te ngai naliaka misuni ya bangombe mpe namelaka makila ya bataba bopesa ngai nzambe ya likolo lokumu lokola libonza mpe bokokisa bilaka oyo bopesaki ngai bongo ntango ya pasi bobelela ngai nakobikisa bino mpe bokokumisa ngai na nkombo tata mwana tata molimo santo wana tokosenga na koreki mpe suite mais avant faki ebeta tokosenga mpe na korale ya NSSK bakoyemba na nkombo tata mwana tata molimo santo. Yamatondo tufana kwanza mbihose munanzola katunzolele enawe nitu
katuvidi sako.
Exode chapitre 20, verset 1 à 17. Soki tozui bongo kotanga jali boye na komba tata mwana molimo santo mibeko zomi. Nzambe alobaki maloba oyo nyonso boye. Ngai na jali yawe nzambe na yo. Ezali ngai nde moto nabimisaki yo na Ejipite. Esika ozalaki na bowumbu. Kokumisa banzambe mosusu te bobele ngai. Kosala ekeko moko te mpona kokumisa yango. Ezala ta eloko nini oyo ekokani na bikelamu oyo ezali na likolo awa na se to na mai oyo ezali na se ya mabele. Kofukamela banzambe ya ndenge wana te pe kokumisa yango te. Pamba te ngai yawe nzambe na yo nazali nzambe moko ya zuwa. Bato oyo bayinaka ngai napesaka bango etumbu na bana na bango, bakoko na bango, pe na bana ya bakoko na bango. Kasi bato oyo balingaka ngai pe batosaka mibeko na ngai nasalaka bango bolamu na bana na bango nyonso oyo bayaka sima.
kotanga kombo na ngai Yawe Nzambe na yo na makambo ya pamba te. Po ngai Yawe napesaka etumbu na bato nyonso oyo na moto nyonso oyo azali kotanga kombo na ngai na makambo ya pamba. Kanisa ngai na mokolo ya kopema, komisa yango mokolo ya bosantu. Sala misala na yo nyonso na kati ya mikolo motoba, kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ya ngai Yawe Nzambe na yo. Mokolo yango okosala mosala moko te, ezala yo moko, ezala bana na yo ya mibali to ya basi, ezala baumbu na yo, ezala banyama na yo, ezala bapaya oyo bayei kofanda epai na yo. Pamba te na kati ya mikolo motoba nasalaki likolo na se, ebale pe biloko nyonso oyo ezali na kati. Bongo na mokolo ya sambo napemaki. Yango wana ngai Yawe na benisa mokolo ya kopema, pe na komisa yango mokolo ya bosantu. Tosa tata na mama na yo, po ozala na bomoi molai, na mboka oyo ngai Yawe Nzambe na pesi yo. Koboma moto te, kotambola te na mwasi to na mobali ya bato, koyiba te, kokosela moninga makambo te, kolula eloko ya moninga te, ezala ndako na ye, mwasi na ye, mosali na ye ya mobali to ya mwasi, ezala ngombe to punda na ye, ezala ata nini. Na kombo ya tata, mwana pe tata Molimo Santu. Pepe wa Isa, ukande dijanome, kande dijanome, ikanda jabwezoka, kantinge ndonge, weti kumbisako, Oyandi wafidiswa, mukurange yendombe, muwai wakala. Kansinge ndombe, weti kumvisako, oyandi wafidiswa, mukurange yendombe, muwai wakala. Pepe wa Isa, mukande dijanome, kande dijanome, ikanda jabwezoka, kansinge ndombe, weti kumvisako, oyandi wafidiswa, mukurange yendombe, muwai wakala. Kansinge ndombe, weti kumvisako, oyandi wafidiswa, mukurange yendombe, muwai wakala. Pepe wa Isa, mukande dijanome, kande dijanome, ikanda jabwezoka, kansinge ndombe, weti kuvisako, oyandi wafidiswa, mukurange yendombe, muwai wakala. Kansinge ndombe, weti kuvisako, oyandi wafidiswa, mukurange yendombe, muwai wakala. Pepe wa Isa,
yandi wafiliswa mukulange endombe muwayi wakala ndombe weti kuvisako oyandi wafiliswa mukulange endombe muwayi wakala yandi wafiliswa mukulange endombe zenza kaisoleleko mukamula makatumwa keto kuvisidi tusikila muyandi yandi watusonga enzi la puluzu beto tuvisidi tusikila muyandi yandi watusonga enzi la puluzu yandi wafiliswa mukulange enza zenza kaisoleleko mutamula makatumbo beto tuvisidi tusikila muyandi yandi watusonga enzi la puluzu beto tuvisidi tusikila muyandi yandi watusonga enzi la puluzu yandi wafiliswa mukulange enza zenza kaisoleleko mutamula makatumbo beto tuvisidi tusikila muyandi yandi watusonga enzi la puluzu beto tuvisidi tusikila muyandi yandi watusonga enzi la puluzu yandi wafiliswa mukulange enza zenza kaisoleleko mutamula makatumbo beto tuvisidi tusikila muyandi yandi watusonga enzi la puluzu beto tuvisidi tusikila muyandi yandi watusonga enzi la puluzu yandi wafiliswa mukulange enza zenza kaisoleleko mutamula makatumbo beto tuvisidi tusikila muyandi yandi watusonga enzi la puluzu beto tuvisidi tusikila muyandi yandi watusonga enzi la puluzu Tata Nzambi wa Sara Salukyandi mululendo mululendo Tata Nzambi wa Sara Salukyandi mululendo mululendo
Kesekina ya memutima kadibwene zanyame yani huku kebanga fukuye mwini. Haleluya kimbangu kyangani sanisina kadiani zambi ya zinzambi. Haleluya kimbangu kyangani sanisina kadiani zambi ya zinzambi. Kesekina ya memutima kadibwene zanyame yani huku kebanga fukuye mwini. Haleluya kimbangu kyangani sanisina kadiani zambi ya zinzambi. Haleluya kimbangu kyangani sanisina kadiani zambi ya zinzambi. Kesekina ya nemutima kadibwene zanyame yani huku kebanga fukuye mwini. Haleluya kimbangu kyangani sanisina kadiani zambi ya zinzambi. Haleluya kimbangu kyangani sanisina kadiani zambi ya zinzambi. Kesekina ya memutima kadibwene zanyame yani huku kebanga fukuye mwini. Haleluya kimbangu kyangani sanisina kadiani zambi ya zinzambi. Haleluya kimbangu kyangani sanisina kadiani zambi ya zinzambi. Mono mikaya ya halala kwame kadibwene zambyame yani ukuke banga ifumwa mwelame. Mono mikaya ya halala kwame kadibwene zambyame yani ukuke banga ifumwa mwelame. Mono mikaya ya halala kwame kadibwene zambyame yani ukuke banga ifumwa mwelame. Mikaya ya halala kwame kadibwene zambyame yani ukuke banga ifumwa mwelame. Kina komele ongako kana mobeni uzungiri obaza zambyame kimbangu kyangani yani ukuke banga. Kina komele ongako kana mobeni uzungiri obaza zambyame kimbangu kyangani yani ukuke banga. Mikaya ya halala kwame kadibwene zambyame yani ukuke banga ifumwa mwelame. Mikaya ya halala kwame kadibwene zambyame yani ukuke banga ifumwa mwelame. Mikaya ya halala kwame kadibwene zambyame yani ukuke banga ifumwa mwelame. Kila kwame ongako kana bombeni uzungiri obaza zambyame kimbangu kyangani yani ukuke banga. Kila kwame ongako kana bombeni uzungiri obaza zambyame kimbangu kyangani yani ukuke banga. Mikaya ya halala kwame kadibwene zambyame yani ukuke banga ifumwa mwelame. Mikaya ya halala kwame kadibwene zambyame yani ukuke banga ifumwa mwelame. Mikaya ya halala kwame kadibwene zambyame yani ukuke banga ifumwa mwelame. Mikaya himili ya kimbangu kyangani
sanisila kimangu kyangani bikaya imbidila kimangu kyangani bikaya sanisila kimangu kyangani mono yangalala kwale kani mwele zambyane yani ukukebanga ifumwa mwelame mono yangalala kwale kani mwele zambyane yani ukukebanga ifumwa mwelame mono yangalala kwale kani mwele zambyane yani ukukebanga ifumwa mwelame bikaya ibidila kimangu kyangani bikaya sanisila kimangu kyangani bikaya ibidila kimangu kyangani bikaya sanisila kimangu kyangani mono yangalala kwale kani mwele zambyane yani ukukebanga ifumwa mwelame mono yangalala kwale kani mwele zambyane yani ukukebanga ifumwa mwelame mono yangalala kwale kani mwele zambyane yani ukukebanga ifumwa mwelame mono yangalala kwale kani mwele zambyane yani ukukebanga ifumwa mwelame mono yangalala kwale kani mwele zambyane yani ukukebanga ifumwa mwelame mono yangalala kwale kani mwele zambyane yani ukukebanga ifumwa mwelame mono yangalala kwale kani mwele zambyane yani ukukebanga ifumwa mwelame mono yangalala kwale kani mwele zambyane yani ukukebanga ifumwa mwelame mono bikaya yangalala kwame mwene zambyane ukebanga ifumwa mwelame mono bikaya yangalala kwame mwene zambyane ukebanga ifumwa mwelame mono bikaya yangalala kwame zambyane yani ukebanga ifumwa mwelame bikaya yangalala kwame kani mwene zambyane yani ukukebanga ifumwa mwelame bikaya yangalala kwame kani mwene zambyane yani ukukebanga ifumwa mwelame bikaya yangalala kwame kani mwene zambyane yani ukukebanga ifumwa mwelame mono yangalala kwame kani mwele zambyane yani ukukebanga ifumwa mwelame bikaya yangalala kwame kani mwele zambyane yani ukukebanga ifumwa mwelame bikaya yangalala kwame kani mwele zambyane yani ukukebanga ifumwa mwelame.
Lasst uns beten. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Vater, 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 als erstes bitte ich dich um Verzeihung für die Dinge, die wir jeden Tag tun, die dir nicht gefallen, Vater. Ich danke dir, dass du jeden Einzelnen von uns heute beschützt hast, Vater. Du bist mit jedem Einzelnen von uns aufgestanden, hast jedem von uns die Kraft gegeben, hier zu erscheinen, Vater. Viele unserer Freunde, Familie, auch Mitglieder aus der Kirche, Vater, haben es heute nicht geschafft, hier zu sein. Ich möchte dich darum bitten, diesen Menschen auch die Kraft zu geben, dass sie es schaffen, morgen mit uns zu sein, Vater. Ich wurde gebeten, heute hier für die Jugendlichen zu beten, Vater. Wir bin nicht vor deinen Augen. Vater, ich bin nur eines deiner Kinder, das du im Gnade besitzt, Vater. Ich möchte dich darum bitten, uns Kinder zu beschützen und auf uns zu achten. Jeder von uns hat seine eigenen Probleme, sei es in der Schule, in der Uni, auf der Arbeit und auf jedem anderen Weg, den wir gehen, Vater. Ich möchte darum bitten, mit uns zu sein, Vater. Wir haben die Schwierigkeit, dass wir in zwei verschiedenen Welten leben, Vater. Einerseits leben wir in der Welt, die du uns zeigst, Vater, den kirchlichen Weg, den Weg, den wir von unseren Eltern auch mitnehmen. Andererseits leben wir auch mit dem Weg, den wir in der Schule, den wir von unseren Freunden, den wir hier in Europa lernen, Vater. Ich möchte darum bitten, dass uns dabei hilfst, Vater, dass du uns an der Hand hältst, dass uns dabei hilfst, deinen Weg nicht zu vergessen und deinen Weg auch so zu gehen, wie du es möchtest, Vater. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Papa yango liboso tokolela na kolela baposa na biso liboso na yo papa na kosenga bolimbisi ya mabe papa o na kosalaka papa ekosepelisaka yo te na kokonza likolo ya bule papa olimbisa ngai pamba te nazali mama ya mabe na kosalaka oyo ekosepelisaka yo te nzambe na biso papa na ntango oyo toloba nini nzambe tokumbisi yo pamba te ozali monene papa obatelaki biso uta semaine mobimba papa obumbi biso okomisi biso lisusu na mokolo ya lelo samedi lelo mokolo ya monene papa toyei kokumisa kombo na yo papa Simon Kimbangu Kiangani papa na ntango oyo tokoloba nini nzambe yo moko ozomona mokili ndenge ezotambola papa tala pasi ya bamaladi papa tala bitumba nzambe na biso toloba nini papa tobeli kaka yo moko nzambe na biso osala likambo papa pamba te mokili na yo ezwa kimia tala bandeko na biso baza na bopito papa baza na bapasi mingi bazali komela kisi lobiko eza kaka te mingi mpe kisi eza te lobiko mpe eza te nzambe na biso monganga monene ezali yo papa Simon Kimbangu Kiangani biso moko mpe toye awa papa mingi totondi ya papa totondi na bapasi na banzoto papa na biso nzambe na biso toloba nini nzoto ya maladi ekoya kokumisaka yo te papa nzoto ya maladi ekosalelaka yo te papa kanisela biso na bapasi totondi yango na banzoto ezali kotungisa biso ntango nyonso papa moko na moko azali komela kisi nyonso papa nzambe na biso totiki kaka epai na yo papa Simon Kimbangu molobeli na biso bundela biso na bapasi nyonso ezali kotungisa biso na banzoto kanisela bandeko na biso baza na bandako bavandi mingi baza na posa ya koya mpona kokumisa yo kasi banzoto ezali kopesa te nzambe na biso totiki kaka nyonso na maboko na yo kanisela bana na biso papa bakendaka bakelasi makambo ya ndenge na ndenge ya mabe na baekole nzambe ebundela bana na yo papa soki yo obundeli te mosusu azali te papa na ntango oyo kanisa mboka ya Kongo Kisasa Kongo Brazzaville Kongo Angola pasi na pasi nzambe na biso bundela biso bitumba oyo ya moyeni Satana ntango nyonso azali kobunda nasengi boye na kombo ya tata ya mwana mpe molimo santu Enguruzi kwenye trizidi dowiza watu vuduza
Na kombo ya tata ya mwana mpe tata Molimo Santo. Papa kisolo kelo, papa dialunga na kiangani, papa diaginda kuntima. Bino basato katina nzambe moko papa simoki bango kiangani. Tata biso bakombo ebingami tozali kaka basumuki. Tambo totieli na biso na se mpona kosenga yo bolimbisi balatukusango na sango. Tulati nzoto tukokweyaka na makanisi na koloba na kosimata na komiata. Eleko oyo ezali spécial kati na biso bakimangisi to na mokili mobimba. Pamba te nzambe ozali disposé ya koyoka kolela na biso na ntina na pasi oyo ezingi biso katikati na mokili. Tata oyoki kolela ya bajeune ni ya bamama. Biso batata mitoko bakisa oyo nanga ozali koyeba. Tata simoki bango kiangani, tata simoki bango kiangani. Lelo ezali mokolo monene nsima ya kosala biloko nyonso na mikolo mitano ya motoba yango oyo osalaki moto na lolenge na yo. Lelo tobengami bato. Tata simoki bango kiangani ezali samedi oyo mpona bizali ya monene pamba te coïncide 62 ans yango ekoki banda yo opesaki mitindo epe ya papa Joseph Tangenda ete soki ntango ekoki akende kokamata nzoto na yo epai ezali kuna na Katanga komema yango na mboka esika oyo mpona okozala. Tata simoki bango kiangani partout esika baeglise kimangisi ezali tozali na kati na mabondeli biso mpe na kati ya paroisse ya Düsseldorf tomati na ntina kokokisa likambo yango. Kasi ntango babengi biso tolelo na ntina na mpasi na mokili papa eloko nini tokolakisa ozalaki koyeba kouta kuna na source esika osalaki moto mpasi ezali oyoki na Congo Angola, Congo Brazzaville, Congo RDC mpasi ezali. Soki otoli na bakontinant mosusu lolenge moko ndakisa awa na Europe tomoni bitumba Russie contre Ukraine bazali kobunda ezali mosika te na biso tozalaka pembeni awa. Lelo soki bibundeli ya makasi etelemi toza na esika ya kokimela te kasi biso tofuka biso tozali kotala epai na epai bisalisi ya solo ezali epai na Nzambe Molimo Santo yo ozalaka no mosika na bana na yo te. Soki tobengi na kombo ya Tata Mwana mpe Molimo Santo yo ozali wana oyo tokosenga yo osalelaka biso yango. Kasi olinga kokuta biso ya kobongama mawe ezali ete ntango tozokaka maloba na yo soki okosala na banani uta esika Nzambe oyo ozali na nzoto mpe esika ozali na molimo tozakoma kokokisa makambo na yo te esika nde mpasi na biso yango wana tosengi na ntina na mpasi na mokili kasi milimo na biso tata tosengeli yango tozala bana na botosi mayo koloba na biso mokolo na mokolo obongwani te bolingo mibeko mpe misala oyo boteyaka bakoko na biso kala boteyi batata na biso yango bozali koteya biso mpe bokoteya bayeba koya nsima kolonga ezali kaka na nzela na botosi na kombo Tata Mwana mpe Molimo Santo amen. Na kombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santo tokomi na eleko toyambaka bana kasi bana ya koyamba na banza bazali te wana tokoleka na eleko na biso ya Mikaelu programme topesi na mbuta na biso Papa Ndongala na kombo ya Tata Mwana Tata Molimo Santo amen.
santo. Nzambe na biso tobeleli lisusu na ngonga oyo papa. Ya solo papa, ngonga oyo papa epesami na biso. Na ntina ete kopesa biso mobeko ete tomata na ngomba na yo maboko pamba te. Ya solo bana mingi batie loboko na nsani, mingi mpe batie te mpona kozanga. Nzambe na biso tosengi opesa biso makasi po ete mikolo ekoya biso nyonso tokokosala mosala yango. Ya solo papa, mama tamboli, Nzambe tiki topesa makasi po ete mikolo ekoya asala mpe mosala yango. Ya solo mosolo oyo papa yo koliaka yango te kosalaka misala na yo. Tosengi Nzambe okopambola oyo mabe zikisa oyo malamu papa esala misala na yo. Mama asali mosala yo pese makasi po ete mikolo ekoya azwa susu makasi ya kosala misala yango. Totiki continuité ya programme na biso na komba tata mwana mpe tata molimo santo. Amen. Tata molimo mosantu tokofungola lisusu babuku na biso ya bomoi kototanga matei na biso ya mokolo na lelo. Bongo matei na biso ya mokolo na lelo tozwi yango na mokanda ya ebandeli to Genèse chapitre 49 versets 29 à 33. Toko sauter lisusu ndambu. Toko kene na Genèse chapitre 50. Kuna toko doit verset 7. Kobana verset 7. Ti na verset 14. Na kobandela lisusu. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Totangaki yango na mokanda na biso ya banzembo. Kuna tozwaki na nzembo 50. Nzembo tozwaki tozwi moto azwaki yango ezali mozwi nzembo Azafi to Asafi. Azalaki moko na bazwi nzembo. Kasi tokokota na biso na fondation te po tango na biso ezali moke. Kuna na nzembo oyo tozwi tobandi yango na ebandeli kasi tobandi yango na 7e verset oyo tata Nzambe ye moko atelemi alobi ngai nalingi nasolola na mokili, nalingi nasolola na bato ngai nakeli. Tata Nzambe azwaki maloba alobi boyoka ngai Israel bato na ngai, nazala likambo na bino, nazali na likambo ya kolobela bino. Kasi likambo yango nga na kolobela bino ezali ete bozali na ngambo na ngai Nzambe, bozali na problème sérieux na ngai Nzambe. Tata Nzambe alobi boye solo bobonzelaka ngai, bopesaka ngai biloko ya kitoko, botumbelaka ngai mbeka, bopesaka ngai bampate, bopesaka ngai bangombe, bopesaka nga biloko nyonso bosalelaka ngai ya motuya, solo namoni yango nabungi yango te. Kasi ezali na eloko moko oyo nakolingaka koleka babiloko nyonso ezali. Poso nayoki nzala nakosenga te bopesa ngai taba po to meme. Taba meme nyonso ezali likela moye moko tata Nzambe akeli. Biso bato tozaka na ba difficulté pona luka na soma ntaba na sala bonne ntaba tata Nzambe soka loba lia ntaba lelo akobenga ntaba yaka ntaba ye. Soka lobi ngombe yaka ngombe akoya ezali ya ye. Kasi problème ya Nzambe ezali nini? Lelo tata Nzambe ali ko interpeller moko na biso oyo apesi pema bomoi
eloko esengeli tosalaka ntango nyonso mpo soki sikoyo alongoli pema ntango nyonso kokosala yango lisusu te. Tata Nzambe alobi topesa ye lokumu honneur na ye ntango nyonso tomonaka honneur fakia kobeta basurveillant bakobeta mpona nini honneur na ye aliaka esengo ntango bazobetela ye bazokumisa ye ata azalaki na kanda alingaka asala likambo na mokili ntango mosusu atali bana ne mosusu babongami te azongisi motema nsima atali ye ate bakokumisa ngai omona akitisi motema tobanda koyoka mingi papa fumba longo soko mikangi na ndako papa asiliki avandi na ntango miziki ekobeta bamusicien babeti bajejeki ebeti okoyoka kaka papa fumba longo abimi libanda mpona nini ayoki biloko oyo alingaka biloko oyo aliaka oyo elambami na guna ye oyo elambami na modele oyo alingelaka oyo batie epise oyo ekoka na lolenge na ye yango tomonaka banzembo na biso tosalaka yango te tokompozaka yango te wutaka esi elambama deja na formule ya Tata Nzambe yango wana alobi topesaka ye lokumu ezala na situation ya mabe kumisa ye kaka mpo apermettre yango situation ya malamu kumisa ye po mingi tonyongaka toyimayimaka soki pase ye tobandi oloba papa kwani opermettre makambo papa vraimen omonaki te tokotiki mpona nini papa obandi komikontrole natambulaki mabe to natambulaki mabe te papa opermettre boye mpona nini ma alobi ko tokumisaka ye en plus na soko kiti na verset 15 alobi nini soki ozokumisa nga ozopesa nga lokumu wana belela ngai ntango oza na problème na kosalisa yo belela nga ntango oza na basituation difficile na kosalisa yo mpona nini okumisaka ngai kopesa mabonza eza vraiment il faut kopesa yango mpona nzela wana tozwilaka mapamboli oyo akolonaka te akobukaka te oyo akolonaka mpe moke akobukaka moke opesaka ebele okobuka mpe ebele tata mama tomikosa te na place wana mingi se trompaka mwa mingi so toke na mokanda ya malashi ani ataki yango mpe soko toke na malashi 310 mpona nini alobi topesaka Nzambe fo topesaka ye Tata Nzambe awa aboyi yango te abike topesaka ye ndimi yango mpona nzela wana pambolaka biso soko ozopesa na yo te soko olingi okufa mobola na mokili opesaka na yo te okokufa mobola mpona nini yo opesaka te ezali principe ya donner et ya recevoir yo opesi mpe okozwa opesi moke ozwi moke opesi ebele Nzambe batali na konte ya mwana oyo biloko ekoti mingi ntango oza na difficulté na opesi mpe ebele mpo na kontine biloko eza ebele mais soko okotisaka bamieti na banke ya Nzambe okozwa mpe moke donc wana ezalaki mwa exemple kaka ya moke nde mama ya likambo awa oyo tokokende nango na mokanda ya psaume ezali topesaka Nzambe lokumu olamuki na ntongo okumisi ye mpo alamusi yo na ntongo apesi yo pema wana mingi balekani na pongi bakei na yo olamuki ozalaki ndoto ya kolemba apesi yo makasi ozwi makasi osali mpe makambo wakosala kumisa ye okuta na baproblème apasi kumisa ye na kati ya pasi wana otala akomisinga na pasi boye malgré pasi tikana bomisele situation wana yaki pasi akomisi yango esengo alobi belela ngai na ntango ya pasi na kosalisa yo na mokanda ya biso tokokubela na biso te toleki na biso na mokanda na biso ya mibeko na mokanda na biso ya mibeko kuna tokotanga na Exode 20 Exode 20 1 à 17 na banda totangaki déjà bolimbisi mibeko zomi nazalaka soki nakomi na esika oyo mbala mingi nakomitunaka mibeko oyo tokotangaka oyo ebandi kaka awa te mibeko ebanda wuta ebandeli ya mokili Tata Nzambe ye moko aza mobeko mpona nini ntango akeli mokili na ye atali malgré Satana ayaki neno akwesaki nano mutu te malgré azalaki mpe azalaki na ye makwesaki nano mutu te matiaki deja mutu mobeko malgré masumu ezalaki nano na mokili te me Nzambe atiaki mobeko mpona nini mobeko mbala mingi nabenga yango ezalaka bapano ya signalisation bao basali fur achan basali far shule bayebi
place nyonso koleka bapano ezali oyo koto oyo kotambola noki te soki asengi vitesse na 30 sukila na 30 osoki okembango soki radar eza wana foto ekokanga yo okofuta strafe balobi kuna kumba na 80 yo kumi na 100 oza na mbeba okofuta mbongo epai tata nzambe mpe ezali kaka ndenge wana toza na baange cameraman oyo bazwaka biso bilili mokolo na mokolo toza na bakamera moi aza kamera monene azwaka bilili nyonso elekaka na satango toza na sanza oyo nyonso elekaka na butu ye basalaka na service na ye sans compter l'étoile na baasila misusu oyo bazwaka action nyonso elekaka na satango donc toza na so ekimelo te oyo naosala likambo moko boye na moto azomonaka te te mama tata omikosi bazozwa yo kitoko na bakamera wana yango wana tata nzambe atie biso mobeko mibeko ezali makambo oyo epesaka moto akoma puissant soki otosaka mibeko koremarke ta spirituel na yo bana kokola au jour le jour puissance na yo bana komata okokoma na badimension spirituelle moko bana kosala ke ozalaka na liaison na tata nzambe yango koyoka bato mosusu alobi na mokanda tata nzambe balobi libondeli ya juste ezalaka na efficacité wana ezalaka kaka na nzela ya mobeko nde mobeko yango eza base ya mutu na se ya ntango mobeko ekopesaka mutu mayele mobeko ekosala ete mutu atambola malamu en réalité mobeko ezali mpona tata nzambe te mobeko ezali mpona ngai na yo tozosejourne na se ya ntango mpona nini kimpumbulu moko aza na sa ntango oyo asalaka bato mabe oyo mosala na ye eza kobebisa balobi koyiba te ngai nake nayibi bakanginga batinga na prison est-ce nzambe mutazwi strafe nzambe mutakozwa pasi te ngambe mutakozwa pasi mpo natosi te ndenge moko mibeko ezoya na leta ndenge moko mpe ezoya tata nzambe donc oyo tata nzambe atie leta kazobeka kaka se te kuna balobi na ngai nakosa te nakosi nakangami na mobeko donc mobeko na mokuse ezali ligne de conduite oyo mutu na mutu fo ayeba po azala malamu mpo na ye moko donc soko koyino mobeko banokanga manoka na bambeba soki tata olobi nzambe akotika nga nzambe ozelo na mwa point moko boye na leta akozala nsima na yo donc soko ozotosa mibeko ya tata nzambe okozala mpe okotambola mpe conformément na loi ya leta okozala na problème mpe na leta te na yango na mobeko lelo tokobeta sete na biso na mobeko oyo ezali na verset 12 kuna balobi tosa tata na mama na yo po ozala na bomoi molai na mboka oyo ngai yawe nzambe na yo napesi yo tata mama totangi mibeko nyonso tata nzambe apesi biso awa ezali na mobeko moko te oyo nzambe abakisi promese na nsima toza kaka na mobeko moko oyo tata nzambe abakisi promese ezali oyo na verset 12 tosa tata na yo na mama na yo bongo umela molai ekosuka kaka na umela molai te nzambe banopambola yo mpo tosi totala bano batosaka bapama na bango bazalaka bano bazalaka na baproblème te bazalaka mpe na bafoti ebele na bavi na bango te oparent aza na expérience asa moni bambebe ebele oyo ezalaka na mokili yesa kweki malingi te mokati mbila oyo akweki na nzete na ntongo oyo akoya lisusu na mpe midi akoya lisusu yango wana batieli bapano de signalisation mwana keba awa kosala boye te awa kozongisa boye te mpo yo ozoyeka ozotosa parent okozala malamu okozala baproblème te okozala mwana ya mapamboli yango wana likambo oyo akotosa baboti surtout biso bana bilenge bayesi tokoli toyokaka baboti azali banzambe ya se nzambe akoyoka yo na nzela na bango soko tosaka moboti te ya tosali bagene priere nzambe oyoka yo te soko sepelisi moboti na yo ntango azokumisa nzambe yo mpo ozozwa lipamboli mbala moko ntango ozotosa moboti na yo azofukama azotia kombono na mabondeli yo mpo ozopambolama kasi soki tozotosa baboti te kasi ebanda kolanda biso tozala bamodi o moboti wana amoni mpasi mpo na yo kobana mbotama na yo ti okoli ye nyokami obela ozala na mpasi ete ye wana aza kosufrir mpo na yo
na butu akolala bapongi te pona yo e kasi soko tosi ete ozali moto na pasi soko tosi ete okozala mtelenga mpe koumela na mokili te soki tolingi toumela na mokili tobanda kotosa baboti na biso tobanda kosepelisa bango ntango nano baza na bomoi kozela te akufi komokanza ntango azalaki ntango te salisa yesu ngai ntango aza na bomoi salisa ntango aza na bomoi sepelisa moboti na yo ntango aza na bomoi tata nzambe akotala mwana oyo mobeko akokisi lokola akokisi ngai mpe nafungoli ele maningisa na lola esopanela ye mapamboli ebele tata nzambe akofungola baeglise des cieux akopesa yo mapamboli ya cascade mpo tosi mingi tozotosa te me tozolinga nzambe apambola biso me bandeko tozala sérieux modèle oyo tata nzambe azalaka oyo tozalaka na tata nzambe c'est de la même façon que nzambe azalaka nango na biso en retour soki na tosi te tata nzambe otala atosa te ata ndenge na osani ata na ye na ye na osala eloko te me soki otosaka nzambe akokota likambo na yo ata bayini batelemi 1000 to 10 000 nzambe akoya kolongisa yo mpo tosi botosi eleki mbeka bamokili balobi yango botosi eleki mbeka okokonzela na yo na soki otosaka te yango wana fo tosalaka keba likambo ezali mobeko mpo tokosambisama en fonction ya mokanda oyo ya mibeko pokota na yelusalemi ya sika eskalier ezalaka eskalier wana ezali mobeko moko oyo batya mpo olekana accede na eskalier ya mibale ifo nana mobeko wana oyo eza liboso olonga soki olongi ali omati ya mibale olongi omati soki mpe te zero tokoumela so ya mokanda ya mibeko te mpo batengelaka biso yango butu moi na bacirconstance nyonso tokutamaka na yango mokanda oyo ya mobeko etangamaka butu moi oyo alingi koyamba opportunité oyo ekutaneli ye abongisi oyo mpe akolinga te na tumpa sika moko mokolo moko ya pasi ezelaka mutu akosala nyonso osali na yo mokolo wana yo kaka na ye mutu mosusu akozala na ye te bakotangela mokanda oyo yango na mibeko tokumela na biso te toleki na biso na mokanda na biso ya lelo nakozwa lisusu mokanda na biso oyo totangaki na mokanda ya Genèse to ebandeli mokanda oyo ya Genèse to ebandeli ezali mokanda okoko na biso Moïse akomaka parmi ba 5 livres na ye akomaka oyo nde mokanda ya liboso oyo ya ebandeli oyo mokanda oyo to lisolo tokobeta lelo ezali lisolo ya Joseph. Joseph azali nani? Joseph azali mwana ya Jacob. Jacob azali mwana ya Isaac et Isaac mwana ya Abraham. Lisolo na banza moko na moko ayebi. Nde Joseph abotaki bango 12. Donc abotanaki 13. Mais moko azalaki mwasi dina batangaka ete po azali mwasi. Mais batangi 12 po bazali mibali. Mais ye sikoyo azali 11e. Mama na ye Rachel babotaka ye. Mama na ye Rachel azalaki mwasi ya mibale ya papa na biso Jacob. Donc azalaki mwasi oya ponaka lingaka. Mais noko na ye Laban lobaki na ye nanu te lokola Lea azali yaya yo zona nu yaya et puis sala lisusu soko sali lisusu misale pa na ngai bongo nde na kopesa yo Lea nde pardon na kopesa yo Rachel nde mama oyo aboti Jacob. Donc tokolo bazali lokola mwasi ya mibale oyo ya Jacob nde abotaki te bana mibale Joseph naleki na ye Benjamin na bobotami aleki ne Benjamin mama na bango Rachel akufaki nde isolo tokobeta ya Joseph. Mais tokolobela l'histoire na bango molayi te po toza na tante tozozwa kaka mwa esika oyo towuti kolobela eloko etali kotosa awa kotosa ezongi lisusu. Jacob akomaki mokolo anuni. Tango anuni amoni ke mikolo na ye akokufa ekomi pene alobi na Joseph ngana lina kufa kasi wana ngana kokufa
okende kokunda ngai na mboka Kana. Kuna na zamba ya mapela Abraham asombaka terrain moko pona kokundaka bato en fait asombaka pona famille na ye bato soki bakufi na famille na ye kuna nde bana kokunda bango. Yango wana Joseph pe Jacob pe kama akomi na mikolo na ye akokufa nde ayebisi Joseph mitindo abi Joseph naolapisa o ndai naolapisa o cheleka ete kama naokufa okundanga na mboko tozali te toza na mboka bapaya wana Jacob azofana na Egypte tango Joseph amemaki bango liboto moma na Egypte toyebi lisolo wana surtout ndenge elekaki tango nzala ekotaki na Egypte bango ekotaki na pardon na mboko bazalaki kuna na Israel bayaki na Egypte nde awa na ndai yo balapisaki ye Joseph atosaki yango tata na yalobi na kokufa kundanga eska batata na ngai bazali nakende kosangana na bango kuna. Joseph asalaki matanga ya tata na ye abongisaki nyonso tuna batu oyo ya Pharaon babongisaki programme nyonso ya enterrement malgré ezwaki ntango molai basali 70 jours ya kolela Jacob kino bakoma na esika ya Kana babase su 7 jours to bakomaki na esika ya Akadi batelemaki lisusu 7 jours kuna balelaki kuna bakei basali makambo nyonso tu bakundi ye nde bayaki kozonga na bango tokokende vraiment na badetail te mpo ntango na biso ezali mokuse. Joseph na mokuse atosi maloba ya tata na ye alobi ntango na kokufa kokunda ngai awa na mboka bapaya te kunda ngai na mboka esika koko na bino Abraham asombaka. Nini tolingi koepenge na kati ya awa Joseph akokisi elaka oyo tata na ye asengaki. Tata Molimo Mosantu azokoloba na biso boye toloba ya soki tolobi ya kala toloba pe ya sika. Ye moko tata Molimo Mosantu tango akangamaki toyebi bokangama tata Simon Kimbangu mutu nyonso to ayebi yango wana kokangama eyaki bakangi tata Simon Kimbangu bakangi pe papa Kisolo kele nene toyebi ekomaki tata Simon Kimbangu po akende wana bakomi na Mbanzangungu train elingi kotambola te train eboyi bamachiniste bameki bavoise moyen babongisa train etambola te train eboyi ti baye kotuna papa Simon Kimbangu me Kimbangu ndenge nini train etambola te Kimbangu sala ete train etambola alobi nakokende te soki namoni bana na ngai te to namoni mwasi na ngai te abengaki mama mwinu na bana nde tata Simon Kimbangu abendanaki pembeni akenda kosola na bango kasi nini tokoloba esika oyo na kati ya misolo tata Simon Kimbangu asolaki na bana na ye tokolobela oyo asolaki na papa Fumwa Longo Diengenda Kuntima Joseph azalaki na ye kaka na 3 ans mbula misato mwana ya 3 ans tata na ye azopesa bainstruction koloba na ye te mwana na nga Joseph Diengenda Kuntima koza na likambo nga nazopesa yo nazopesa yo exercice devoir ya munene oyo yo kokokisa soki okokisi yango nde elonga na bino yango wana mwana ya 3 ans mbula misato kaka me bapesi etala kilo oyo akomema atambusa mokili mobimba papa Fumwa Longo agarde likambo wana ti tata Simon Kimbangu akufi le 12 octobre 1951 papa Nimbelelo basali enterrement papa Simon Kimbangu bakundi ye mais papa Simon Kimbangu lokola lakaki na papa Diengenda ete soki nakufi bakundi ngai zela 9 ans 9 ans après okoya kokundola nzoto na nga kozongisa yango na Yerusalemi ya sika esika likambo ya ebandaki e papa Fumwa Longo abombaki likambo wana papa Fumwa Longo asaleli yango pe alongaki tokomi na 1960 ngonga ekoki
La date le 9 mars, papa Fumalongo a eu délégation à Zui Bambuto Bazalaki, Bakite Kinshasa, na Lubumbashi. Mais pourquoi na Lubumbashi le 17 mars? Pour la nini, pour la Kubonsa di Kamotata Molimo Mosanto. Le temps de faire des préparatifs, nous sommes la pour la exhumation papa Simo Kimbango. Et pour ça, les dates d'exhumation comme le 24 mars. Et dans le 24 mars, on a dit que nous avons pur, nous devons connaître des compositions. Nous devons et le même jour, pour la Kozonga. Et quand on va commis la Kisasa, on commis la beach, on a dit que nous avons président Kasavu Boyaki. Batunoso bayaki pona kokumisa molimo mosantu oyo ayena likambo motuya memeli biso bomengo wa memeli biso kimpwanza wa memeli biso loka motuya kaka molimo mosantu les garants de l'humanité l'ancien des âges kaka Simu Kimbangu nzambo asimbi likolo asimbi nyonso na mokili akangi yango na liputa na ye kaka molimo mosantu atelemi bayambi ye kaka papa Kulutu papa Kisoloke la sali discours apesi lokumu nendo tanga kina mkanda abso apesi lokumu l'ancien des âges pona kokumisa susu kombo na ye ona takaza nzambe apolike na yedi kaza bomoi bakumisi ye basali lokoko sala elaka ya nzambe lokoko elekaka te basololaka ete ngai naza letika na nga kitoko kuna na mboka Kisasa oyo na banya kunokolia kwanga na ngai oyo nazala kosepela na yango kuna na zamba na matadima yo nalandeli na version ya kala mpona nini ba version mosusu ya sika bazochange bakombo bazopesa bakombo de explication mosusu mais soko tali na ba explication ya bible ya kala ya lingala bakandi ya koyoka kuna atadi etikali kaka atadi ya alobaki na matadima yo epapa Joseph atadi bakombo esali lokola kokokana Papa Fumalongo, pour la bataille, babongisi matadima yo. Babongisi esika, babongisi tribune. Pour la kokumisa, nzambe, tata Simu Kimbangu. Et tant que bakomi kuna basali likambo kitoko, bapesi ye lokumu, babandi kokumisa ye, papa président Kasavubu, asali lisusu discours kuna na matadima yo. Lokumu ezon ki batata molimo santo. Kasi mawezalaka mingi na biso bato. Soki likambo kitoko ezoya ale ya mabetu toyaka ko anticiper kaka tangu papa Fumalongo ndenge na kunti ma déplacer ke ko s'échanger atiki ba programme ya papa ntambu kuna programme basala culte ndenge zalaki bato ya mugulu ba ye bafungola nzoto kaka molimo santo baye banini eza kuna baye na ba machete biloko ya mabe po bafungola bapanza nzoto kaka molimo santo babebisa bayiba basala suku nyonso koko sala atie mugulu kasi likambo babangi teke oyo wana zali mosantu akoki ke neva na sama bele kasi balingi basala mobulu mawana biso bato likambo kitoko oyo ye po ebongisa nga na yo kotala ete na 60 aye adéclenché mpe indépendance malabo bosomi parce que bapays oyo eza na Afrique ezwaki indépendance à partir ya baami wana mais mutu mwindu tala bozoba ya mutu mwindu malgré touti kofanda na boloko ya 4400 ans oyo eza nano zisilaki nano te mais tozokende koluka kaka makambo kotiaka nzambe mbeli batie mobulu batiaki wana pasi ye papa Fumalongo ye atala boye mobulu ebandi yango bato mutu eza to ezali te papa Fumalongo asiliki kosilika papa Fumalongo moto ebandi kopela pasi ye et bato wana bakoma kokende lokola na mopepe bato bayeba tia mobulu me bamonaki mpe makambo na bango mbula makasi eye kobeta papa Fumalongo azwi maloba donc ezalaki mpasi na mawa kotala mutu mwindu tokososola nzambe mokolo nini azwi bokondo ezalaki na likolo akiti nango na se oyo nkolo esu ntango na ntango na libondi azoloba tosenga bokondi ya nzambe ekita me ye aye nango boye nzoto ya molimo mosantu oyo epolaka te baye kopesa biso me tozofula yango apie mpasi kaka papa Fumalongo alobi soki bokontinue bosoki nazwa nzoto ya papa nakende nango esika mosusu nde na wana balikoki batia bagent de l'ordre batia sécurité na nzoto ya papa Simu Kimbangu basécurize nzoto ya papa oyo bato ya mobulu baya te
Nesika mouvement de Yokaka, MSSK Ibimaki, mouvement social de la surveillance kimbaniste. Matangu wana balata ina nubatenite. Bazalaki na bonka bilamba balati me bateli bango mo kitendi moko ya jaune pour na ko différencier bango na bato mususu. Sécurité bali na kati ya Lingomba. C'est vrai na 1921 quand papa Simoki mango bandaki. Bato pe banoko koluka ko batela. Basa lokwa pe na surveillance ezalaki mais boya total sango na polele que sécurité bandi boye bandaki na 60 na boye ya nota papa Simoki mango. Tata maman. Surveillance d'Ali Nani, pour le bac, à mon mouquet, pour tout en attenter. Surveillance d'Ali, agent de l'ordre, quand il a Lingomba. Mon coup de base dans la Lingomba, c'est que surveillance a fait des hôtels à Naye. Surveillance d'Ali, mon kenge di mounene, quand il a Lingomba. Mon kenge di a bien, a pas bien, ba ya pas tout, quand il a Lingomba. Ba bandi, a mon amour, n'a pas mouli mon centre. Et les lots, tout le monde n'est pas pour continuer. Ndenge, nous faisons pour l'État. On a parce que suite va le coup va couper ça. Donc on a poussé. Oyo tomoni na biso ba indo na biso batu tozami mingi bato mobulu to lu bato bonsa. To li rapide ko tia ba moto ko pelisa ko tia des ordres malgré d'autres molimo ko santu mais to bangi na biso te. Quand vous en remettez na boli bota ndenge nini oyo babanga na ba ko penza mbete. Tina moya lelo nzambe kolo Yesu tata molimo tantu bazana biso na mokili surtout biso oyo tokuta mina mboka Afrique vraiment faut to bongisa makasi po soki kaka na modèle tozali lelo za na biso pasi tozali lelo ka motuya batu bauta musika bazoya ko bongaka okomona Sri Lanka okomona bato mboka mususu ozo bauta na zibo oya na mboka na biso babongi oya na Afrique babongi mais biso ba africain tozana kati Afrique tozokufa kanzala tozozanga lipa tozozanga eloka kolia. Mais tout ça, pour la nuit, tout ça, Toto sa nzambe to pesa eno kumu toto sa mibeko na ye. Kuna na psomdo yoka kine tolobi tolobeli kaka mingi kotosa ye na mibeko kotosa mama kamona biso pe kotosa papa Mfumwalongo atosi Joseph Yakala atosaki papa Mfumwalongo pa atosi toke na psomu laite soki totosi Nzambe akosepela. Et ce que Nzambe sepeli biso tozuma pamboli na kombo ya tata mwana tata molimo mosantu. Amen. Tote matoboli. Tona seko na kombo ya tata mwana tata molimo mosantu. Amen. Tosengi nzembo. Animi maso bayoka na batama na sima na yo ekolo. Kimya kimya mabota. Mango mama so bayoka na mabota so. Mabota maso mayoka na matambola sima na yo ekolo. Kimya kimya oh mabota Mango maso mayoka na matambola sima na yo ekolo. Kimya oh mabota bandimi baso bayokana batambola simba na yo ekolo. Kimya oh mabota itisa kimya oh mabota mazali kodela na yo baeba yo solo kolo kitakati na biso mabota maebete yo Nzambe ozali bomoi mabota maebete yo Nzambe ozali bomoi kitisa kimya o mabota mazali kodela na yo maeba yo solo
tina biso mabota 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 mayebete yo nzambe ozali bomoi mabota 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 mayebete yo nzambe ozali bomoi. Deuxième partie, un programme d'Abisso, et si Kajo va communiquer, puis salutations. Matéa, maman Oyateaki, Ezaki, maman Kati, Yibongo Azali, maman inspectrice, Nakati ya MSSK, ya Düsseldorf. Ateaki Bisso, Somme 50, 7 à 15. Alekaki na Exode, 20, 1 à 17. Matthieu Azwakiango la jeunesse 49, verset 29 jusqu'à 33. Bongo Kaka la jeunesse, Azwaki chapitre 50, verset 7 à 14. Lélo est allé journée spéciale. Ils allaient le 2 avril. Mokolo et autres, la papa Sumkima, Mukengani, et comment Kinshasa, na Matadi Mayo. Bongo Isali Lelo 62 ans, na yango tina fête ya Lelo. Fête yango na lingoma na biso epesami na MSSK, mouvement ya social de surveillance qui mangiste. Yango Lelo zali premier jour, linge toyebi ningo momesano na biso, fête na biso za 3 jours. Donc tout la présence dans ma bonne délit, l'autre dans la culte, till lundi sur la présence dans ma bonne délit. Donc, la fête, l'écolo est à Kofungwama. Donc, ma bonne délit, na biso, et qu'on directement à l'écolo. Tous à la macasse, na yango, nzambaya, pambola biso, na ma immense, oyo, tous allez kosenga ye. La singulière, Maroba et Père, et à mon quotidien, mon général, à vous, au Koka, le Caliboso, pour être au Koka, na kombo ya nzambe tata mwana mpe tata molio mosantu ya solo lelo tomoni ezali le 2 avril 2022 feti oyo papa Simon Mbango Kengani molio mosantu tanga bongwisi milulu ya bafeti na bagroupe nde apesaki basurveillant mokolo mwa lelo 62e anniversaire ya mouvement de surveillance sociale Kimbangiste. Ya solo mingi bakoye bakate mouvement surveillance sociale Kimbangiste ibanda ndenge nini pe bandi na mbula nini. Todo saka mwa historique amuke pona ko éclairer opinion to yebaka mouvement yango euti wapi. Lelo na mboka Nkamba feti munene ezali kuna. Mot de circonstance ebongisamaki na mokonzi oyo tobengi président général na kombo ya maître Rufin Asumbe Ikolo nde abongisaki discours bonene lelo na mboka Nkamba ezali kotangama na Kikongo kasi biso tosalaka mwa symbiose moke mpona kopesa histoire ya mouvement solo toyoki maamo te alobi na biso mouvement ndenge ebandaki na 1921 ntango papa Simon Mbango abandi mosala na ye surveillant liboso biso tokoyebaka te kati na mouvement social de surveillance Kimbangiste ezali papa Mfuma Mbanza mingi toyebi yango te na ntina nini papa Mfuma Mbanza azalaki ntango papa abandi mosala
yazalaki moto ya liboso aomata likolo ya nzete kokengela mpona kotala banguna nde bakoya yango toyebi ete na biso basurveya papa Fuma Mbanza yazalaki surveya ya Yambo na 1921 deja mosala ya surveillance ebandaki na makasi ya batata ya biso mosusu bazali na nkamba bazalaki 4 bango batali mosala oyo ezali kitoko biso mpe tomesa maboko nde 4 papa na biso oyo babandaki moma surveillance na 1921 na mboka nkamba bapapa na biso wana bazalaki mine bakombo na bango ezalaki papa Boyasa, papa Besi, papa Fouani mpe papa Luzizila bango 4 wana nde babandaki mosala ya surveillance mpe na mboka nkamba bamimba tozalaki na 4 postes de garde oyo bapapa na biso wana bazalaki kokengela kasi lelo oyo tokoma na 52 postes de garde na mboka ya nkamba ndenge toyoki na mateya nzoto ya papa Simon Mbangu kouta na mboka Lubumbashi kozonga na Kinshasa via Matadi Mayo poteke na nkamba le 2 avril 1960 na mobulu oyo esalamaki kuna nde papa Diangenda ata nzoto engenge koya asengeli batata na biso oyo bazali na Kinshasa ete bapesa maboko mpona kosala sécurité mouvement ebandaki ndenge wana kasi nzoto ekomi na Kinshasa po etekele Matadi Mayo mobulu esalamaki kasi batata oyo baponamaki mpona kosala mosala yango balongaki na sécurité basalaki po ete nzoto ekende malamu papa Diangenda asilikaki abi ete nzoto elongaki Kinshasa ekende mboka nkamba nde mokolo mwa le 3 avril nzoto nde ekomaki na mboka nkamba na 18h nyonso elingaki kuna epuis le 4 nde papa Diangenda alobi mosala kosali ya kitoko makasi yango wana kobanda lelo ngai papa Diangenda alobi ete mouvement oyo ekomi officiel kati na Ngomba nde ezalaki le 2 avril 1960 kasi mokolo mwa le 4 avril nde papa Diangenda aponaki président général wa Yambo ya mouvement social de surveillance kimbangiste admisi officiel na miso ya bato oyo biso nyonso toyebi ete papa Karambote Ntietse Philippe yazalaki premier président ya basurveillant général asali mosala mwa ye te ayaki kotika biso président mibale ayaki toyebi ezalaki papa Mambo Senga yepa ayaki asali mosala na ye kasi mouvement surveillance ebandaki kala MSSK etango papa Mambo aye mouvement balongoli S moko etikali MSK etango papa na biso Simon Mbangu kengana ye na mbala ya misato na nzoto ya papa Simon Mbangu nzoto ya papa Diangenda mpe na Tsikawa papa Simon Mbangu kengani ye atali habite ozongisela ngai nyonso oyo akala bolongolaki oyo asika bokotisi bolongola oyo akala ozongisa papa Mambo asali mosala mwa ye te tomoni ndenge ekendeki kasi tanto ekoma na 2012 nde kombo ya MSSK Yesus kozonga kasi ava kombo MSSK ezonga mokolo molende eza susu événement monene pamba te le 2 avril 2002 na mboka Kinshasa nde esika susu papa Simon Mbangu Kengani azalaki représenté kati na Ngomba na kati ya Kinshasa ezalaka le 2 avril 2002 tito koma na 2012 ezalaki 10 ans mokolo molende 17 mars nde réforme ya sika eyaki yango tozomona lelo tolobi ete réinstitution kati na mouvement social de surveillance kimbangiste 10 ans yango omoni lelo ezali le 2 avril moko spécial kati na mboka ya Nkamba donc il y a réforme yango bazongisi MSSK et puis nyonso tolobaki oyo kala eluzonga yango bomoni lelo surveille nyonso tout akomi na mokongo na ngaso na baluki bomona naza na bandi ya vert ezalaki kaka
badola tabani fer bakondi kasi na vision ya teni na biso ntango yaka ezalaki ete pantalon ya pembe na chemise ya pembe manche longue bamama nanu bazalaki te epuis tokangi tendi ya vert awa na liboko ya gauche mais ntango inspiration ya papa moko apesaki ke teni fo ezalela boye kasi na biso kaka bato nde tosalaka totiaki vert wana na mokongo mpona bakonzi kaka mais ntango papa molimo santo ye na mbala misato abi te oyo akala bozongisa nde tozongisi teni lelo tomoni na bana basi na bana mibali na surveillant moke nyonso akomi na bandi vert na mokongo na ye yango wana nde uniforme ndenge eyaki na vision kasi eloko tomoni na mikolo ekoti babaka ete te na surveillant bokoki kobakisa eloko mosusu te même bik emesinde ne ngomba toza na toya kotia te likolo na teni kasi sika bozomona tokomi na awa na mopanzi nanga na gauche na poche bomoni eloko na lati tobengi yango adhésif yango nde sikoyo edifférencie grade ya surveillant lelo nde ezali 2 avril spécial kati na mboka ya Yerusalemi feti monene ezali kuna tobeti kaka sete place wana mpona kopesa historique ya mouvement ndenge ebandaki 62e anniversaire oyo tolobi ya mouvement surveillance officiel kasi mouvement na biso depuis 1921 tosalaki 100 ans na centenaire toteki na 2021 na mboka nkamba 100 ans ekokaki maloba ya papa na ntongo alobi nini bino bato bofungolaki na korala ya Yerusalemi centenaire epuis bino mpe bato bozali koclôturer centenaire donc lelo le 2 avril si tokoma le 6 avril epesameli mouvement social de surveillance kimbangise na kora ya Yerusalemi tosangana na bango na mokoma lelo papa na bongisa biso na feti yango wana 100 ans na biso koreki epuis 62e anniversaire officiel ndenge mouvement ebimaka le 2 avril 1960 tokomi déjà na 4e président biso nyonso toyebi na basurveillant papa Mambo tolobaki azalaki 2e epuis elandaki papa Ntimba sikoyo tozali na papa Rufin Ikolo Asumbe ye nde azali président général kati na mouvement social de surveillance Kimbangisi mpona yango mingi aloba ezali susu te kasi tosengi kaka makasi na mosala tozindima mosala ya pasi kasi yikele yango mpiko po ete nzambe asepele na yo na mokolo na yo ya suka na kombo nzambe tata mwana mpe tata molimo mosantu amen. Logito!